botembote balingami esengo ezali susu na biso ya kozala liboso na bino vraiment nzambe apambola bino bae oyo boza deja na momesano ya kolandaka emission na biso notice ya moto ezali biblia molingami tozali ko continuer na sujet na biso annuel ane oyo toyebaki na koloba ete tosengeli kozala ba Yuda ya Bere. Alors ba Juif ya Bere. Eza vraiment très très important. Pona nini eza ya motuya yonanga mbula oyo tozala ba Yuda ba Juif ya Bere. Parce que makambo mingi toza kosala na bomo na biso ya bo Kristo, makambo mingi tozali kosala na ndako na Nzambe eza oyo biblia eza kolobate. C'est pourquoi ane oyo maloba nyonso tokobanda koyoka na emission na biso notice ya moto ezali biblia eza po esunga biso tozala ba Yuda ya Bere. Alors acte chapitre na yango 17 na verset na yango 11 eza komekempe koloba na biso boye ba Yuda ya Thessalonique bazalaki vraiment mabe balingaki liloba na Nzambe te bazalaki ko persécuter basali na Nzambe mais ba Yuda ya Bere Bible elobi na biso ete bazalaki vraiment malamu malamu na bango ezalaki nini bazalaki koyoka liloba na Nzambe na posa bazalaki koyoka liloba na Nzambe na esengo pe bazalaki koyamba basali na Nzambe po bakoka koyoka bango. Me likambo oyo yonanga tosengeli kozala lokola bango eza o wana te eza oyo Bible ezali koloba na verset 11 wana na parti na ango B. Chaque jour ils étudiaient les écritures pour vérifier si ce qu'on leur disait était conforme à ce qui était écrit. Balingami, maloba na Nzambe ezalaki déjà ici et komama. Wana Ancien Testament ezalaki déjà ici et komama. Maloba ya basakoli komama. Maloba nyonso oyo etalaki nkolo Yesu na ekomama pe lokola. Maintenant, Nouveau Testament ezalaki na mekomamite bazalaki kaka na Ancien Testament. Alors tango nkolo Yesu aye aliyebaki na koloba ete na ye koboma mibeko te me na ye kokokisa yango. Ça veut dire makambo nyonso nkolo Yesu azalaki koteya azalaki kosala ezalaki mpona kokonfirme maloba na Nzambe. Maintenant ba Yuda ya Bere bazalaki soki bateyi bango bayoki maloba na Nzambe na esengo na sima ntango bakozonga na ndaku bake kozwa bibilia baza koverifie nini baza koverifie est-ce que makambo oyo baza koloba na bango eza conforme na oyo komama. Ezaleli wana balingami mbula oyo yonanga tosengeli kozala na yango. Na ndenge nini? Na eglise baza koteya, na ba bisika kilikili baza koteya, tango zali koyoka zwa biki na yo, zwa mwa kaye na yo, zwa mwa karne na yo, obandaka kokoma. Makambo nyonso oyo baza koteya akoloba verset biblique moko songolo okomi lolenge akolobela yango okomi atangi verset biblique mosusu lolenge akolobela yango okomi eza vraiment très très important tango kokoma na ndako yoka makambo oyo ye alobaki na tina na verset wana meka kotanga chapitre mobimba wana o mekempe ko comprendre ndenge alobeli verset wana est-ce que za penza yango parce que balingami
bomo inabiso ya bo Kristo eza ko dépendre na boyebi oyo toza nango na maloba na Nzambe. E mingi nabiso toza ko se contenter na koyoka kaka basali. Na kosala kaka oyo basali baza koloba. E balingami na kanisi ke de temps en temps na émission nabiso toko banda kozua maloba na Nzambe pe toza komekempe kotala oyo eza kolobama. Est-ce que eza penza bongo? Alors lelo naza na bosenga quand même tomekempe ko vérifier maloba na Nzambe na tina na likambo ya kosambela. Wana toko mekempe kotala lolenge Biblia eza koloba na Jean chapitre nango 4 na verset 19 à 24. Toko mekempe ko comprendre maloba oyo par rapport na lolenge oyo yonanga tozali komemela bomoi ya bo Kristo. Jean chapitre 4 verset 19 à 24. Bible no Bible. Seigneur, lui dit la femme, je vois que tu es prophète. Nos pères ont adoré sur cette montagne. Et vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit le Seigneur, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem, que vous adorerez les pères. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront les pères en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit. Il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Texte Oyo, Toko Mekempeko, Limburango, Malembe, Toko Mekempeko, Tala Lolenge Kani, Yenanga, Toza Koyeba, Komema, Bomo Inabiso, Yabo Kristo, Katina Mangomba. L'histoire oyo eza ya mwasi musamalia na nkolo Yesu. Nkolo Yesu akomaki na libulu ya mayi oyo ya basamaritain, avalaki wana ye moko kaka. Ba ye koli bakendaki mpe koluka ya kolia. Etango nkolo Yesu avandaki wana ye moko, mwasi musamalia ayaki ko kutana na ye. Na kanisi boyebi lisolo wana. Sokozui Jean chapitre 4 obandine ibandeliki no kokita oko comprendre likambo oyo malamu molingami naza kosenga na yo oyo osi ondimi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi naza kosenga na yo oyo oza kosepelaka kokende ndako na Nzambe osengeli kotangaka Biblia molingami tangaka Biblia. Yeba makambo nini yo ozo ndimela. Yeba makambo nini yo omipesi na yango. Ko se kontante na maloba oyeza koloba makaka na basalite. Tanga Biblia. Alors, ndeko mwasi oyo, aza koloba na nkolo Yesu, likambo moko, azo lakisa yeke no, bino ba Yuda, boza kamem ko exagere. Boza ko exagere na nini? Na kolobaka ete kaka na Jérusalem nde esengeli kosambela Nzambe. Nzoka nde bakoko na biso basambelaki Nzambe na ngomba oyo. Alors, molingami, ndenge nde komwasi oyo azali ko monela likambo ya losambo, mingi na biso pe baza ko monela yango. Ça veut dire quoi? Tozomona losambo par rapport na lié. Par rapport na lié o église na biso ngai na kokiko kende église mususu te ngai na kokiko kote église mususu te kaka église na biso na kokiko kende koyoka liloba na Nzambe sika mususu te kaka église na biso oza komona kaka lié
Men kolo Yesu ameka kempe koloba nande komwasi oyo a répondre ye na koloba boye. Femme, na verset 21, lui dit le Seigneur, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez les pères. Oui, Jérusalem Izalaki lié choisi pour nako bon de l'ensemble. Parce que Nzambe aponaki esika oyo aye bisaki bana na Israël soki bolingi kosambelanga bosengeli kosambelanga na esika wana. Et soki ozana Jérusalem te soki olingi kosambelanzambe osengeli kosambelanzambe elongi na yo eza kota la direction ya Jérusalem. Soko za libanda ya Israël osengeli kosambela nzambe elongi na yo direction ya Israël. C'est comme ça. Inakanisi soki otangi Biblia okomona mosali na nzambe Daniel azalaki na ezaleli wana Bible za koloba na biso Daniel azali kobonde la tongo midi pourquoi? Mais aza kotalela na direction ya Jérusalem. Nzamba lobaki bongo. Maintenant, Nkolo Yesu alobi. Nonga ekoki oyo ekozala lisusu na Jérusalem te, ekozala pe na ngomba oyo te. Elingi koloba nini? Likambo ya kosambela Nzambe eza kotala liye lisusu te. Mulingami na komeka ko expliquer yo likambo oyo na mwa se muke. Mais pour nous être un peu clair, na likambo oyo ko kangama na lingomba na yo kaka te po na kosambela Nzambe. Oui, osengeli kozala na esika moko oyo komi pesa po na tina na kosalela Nzambe. Osengeli kozala na esika moko oyo osengeli komi pesa po sala Nzambe. Mais po na koyoka maloba na Nzambe okoki kozala kaka na esika moko te. Okoki pe kokende koyoka maloba na Nzambe esika mosusu. Neti ndenge tozali kopartage maloba oyo na emission na biso. Oza quand même komona ke non, lolenge tozali kopartage maloba na Nzambe, eza quand même kosunga yo, eza quand même kolendisa yo. Alors, likambo nini ya pase koloba ke non, pasteur kitoko, na moni ke non, na zana bosenga ya koyabi pa ikani, oza kosala musana Nzambe, na ya lisusu pe koyoka davantage. Eza nango problème te. À ce moment-là, yo, oza kosambe la pona esika te, mais oza kosambe la par rapport, na esika oyo oza kozwa maloba, oza kolendisa kondima na yo. Nolingami, soki omoni ke bisika oza kosambela oza kozwa maloba oza kosunga kondima na yo te, me loke esika oyo maloba ekosunga kondima na yo ezali kokangama na kosambela par rapport na esika te. Tu vois? Donc Biblie eza komonisa na biso kosambela Nzambe eza likambo ya esika te. Sambela Nzambe lisika oyo kondima na yo ekokola. Sambela Nzambe bisika oyo okuyiba Nzambe koleka. Alors Nkolo a continué koloba na verset 22, vous adorez ce que vous ne connaissez pas, nous nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Molingami kosambela Nzambe kosambela Nzambe osengeli koyiba Nzambe. Nami kempena nukuloba, natina nalikambo oyu nkulu iso zali kuloba, le sali vien de juif. Eza vrai. Nandenge nini? Nzambe abiengaki Abraham. Alobina Abraham, nanzela na yo, mokili mobimba eko pambo lama. Ça veut dire, Abraham azuaki promesse ya sali. Abraham aboti Ismaël, aboti Isaac. Promesse ya sali elongwe na Abraham eleki na Isaac. Elingi koloba nini? Soki na Ismaël, mosakoli moko a Yesu a disant que
azana lobiko azaya lokuta. Isaac abotaki Jacob abotaki Esau. Promesse ya sali onzamba pesa ki na Abraham eleki na Isaac eleki na Jacob. Engi kolobanini soki mosakoli moko na nzela ya Esau aye alobike aza na lobiko aza mutu ya lokuta. C'est pourquoi Bible eza kolobana biso na Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. C'est ça. Na lobaka na bino de temps en temps, tokoki koloba nzambe Dieu de kito kote, non. Dieu que kitoko sert, oui. Dieu que kitoko a créé, oui. Mais Dieu de kitoko, non. Nzamba za la kaka Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Batikala kobenga Dieu de Moïse te. Batikala kobenga Dieu de Pierre te. Batikala kobenga Dieu de Paul te. C'est ça. Parce que soki balobi Dieu de kitoko engi koloba nzambe wana amonani na kitoko kaka. Mema amonani na mamususu te kaka kitoko. Batu bakoye banzambe wana nanzela ya kitoko. Alors, tant que le salobi, le sali vient des juifs, c'est vrai, parce que promesse ya sali, eza na Abraham, na Isaac, pe na Jacob. Et tant que komi na Jacob, nzambe azui bana nyon sur mibali ya Jacob, basali 12 tribus d'Israël. Et na Israël, ne bibidi bimi. Na Israël, ne nkoloye swa bimi. Donc, les salis viennent des juifs, et ça bongo. Maintenant, n'engen kolo Yesu abimi na Abraham, nanzela n'kolo Yesu mokili mobimba sikoyo, et zali kozwalo biko na bay oyo bakondiman kolo Yesu. C'est pourquoi, Jean 3:16, et ça klobanabiso, Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son fils unique, enfin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, Moulingami, natina na likambo que le salut vient des juifs, eza bongo. Maintenant, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Oui, ba samarite, ba kanisa ki ke, nenge ba botami na ba israélien, ba ngope, ba zana droit ya nzambe ya Israël. Non. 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 Alors, nkolo se dire que non, bozako, bumba mela, oh, bumbo yebite. Parce que, koye ba nzambe, esengeli o sambe la nzambe, ko landa nandenge nzambe, ami monisaki na Israël. Alobi, boko sambe langayi, boko bumba melangayi, na Israël, na Jérusalem, na temple. Point barre. Mais ba samaritain ba dit non na ngombo peto ki ko sambela nzambe ndenge ba bota makina ba yuda ba kanisi ki ba okipe ko sambela nzambe ba yuda et ko la ki très clair. Alors molingami yope okoki ko sambela nzambe oyo oyebite na ndenge nini oza ko kende ndako na nzambe oza ko salela nzambe sans kondima nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Nekonanga, soko za kosambe la nzambe ondimina nkolo Yesu okola mokonzi pe mobikisi te yeba ete ozo sambe la nzambe oyo yebi te. Konsambe la nzambe ona yebi na kondimaka nkolo Yesu okola mokonzi pe mobikisi. Alors nkolo azali ko continue na koloba mais l'air vient. Et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront les pères en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le père demande. Nkolo azali klobanaba vrai adorateur. Donc, ils appellent ba faux adorateur. Oui. Ba vrai, nkolo lobi, baza ko sambela nzambe en esprit. Et ba faux, baza ko sambela nzambe
nanzoto na chair, c'est ça. Alors na ko approfondir likambu oyo na Matea oyo ekoya. Toutefois naza quand même comme kempe ko expliquer biso clairement likambu oyo ko adorer nzambe en esprit to ko adorer nzambe na chair na nzoto na bomoto elingi kolobanini. Adoration en soi ko adorer elingi koloba mutu oyo aza ko adorer nzambe aza mutu oyo a comprendre que nzambe aza likolo na nyonso a comprendre que nzambe aza liboso na nyonso. Mutu wana oyo a comprendre que nzambe aza likolo ya nyonso a comprendre que nzambe aza liboso ya nyonso. Mutu wana a kotia nzambe liboso a komona ke ye a bongi na eloko te a koki na eloko te kaka nzambe. C'est ça. Parce que balingami adoration awa eza priere ya adoration te. Adoration awa eza culte eza losambo eza kosambela nzambe eza kosalela nzambe. Mais non balobi kosambela nzambe na molimo na oti koloba na bino ke po moto adore asengeli ko comprendre ke nzambe aza liboso na nyonso pe likolo na nyonso. Adore en esprit eza moment oyo nzambe asosolisi yo na molimo oyo ye aza. Adore na nzoto to na chair eza nazako zuwa bososoli ya nzambe na bomoto na nga. Donc nga nazomona nzambe munene na ndenge nga nazomonela ndenge nazoyokela nde en d'autres termes nazo comprendre nzambe na ba sens na nga komona koyoka kosimba kosentir tu vois. Soki nga nazali kosambela nzambe na lolenge na nga nazwa exemple ya kwadore nzambe na ndenge ya mabe ba faux adorateur baza bae oyo baza kosambela nzambe na intérêt ya bomoto na intérêt ya nzoto. Alors tango nkolo oyo asalaki jeûne ya 40 jours diable asisi jeûne na ye satan na ye alobi na ye si réellement oza mwana na nzambe loba na mabanga oyo oyeba luka ekoma mapa oyeba na kolia. Nkolo alobaki te ke non satana makambo zolobo eza lokuta satana makambo zolobo ezalaka te. Non nkolo azalaki na jeûne asilisi jeûne azalaki na nzala ifakalia diable a proposé ye kolia mais nkolo aboyi proposition ya diable alobi l'homme ne vivra pas seulement du pain mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Matthieu chapitre 4 verset 4 elingi koloba nini satana alingaki komonisa na nkolo yesu sala nyonso mpona bosenga na yo ya nzoto mais nkolo amonisi na ye ke non d'abord bomo ya motu ya liboso eza bosenga ya molimo parce que mapa eza bosenga ya nzoto liloba na nzambe eza bosenga ya molimo. Kosambela nzambe na nzoto ba faux adorateur baza bae oyo baza kosambela nzambe na lisungi ya nzoto bazotindikama na losambo mpo na nzoto aza kojeûner aza koprier aza kosalela nzambe mpo abala mpo abota mpo azwa soki visa mpo donc eloko oyo eza kotindika ye na kosambela eza molimo te eza bonzambe te eza nzoto mutu wana aza faux adorateur. Maintenant vrai adorateur aza ye oyo aza kosambela nzambe na kotindikamaka na nzambe. Nzambe amimonisi na ye nzambe
a sosolisie matambo matambo oyo nzamba sosolisie yango ndeza kotindika kaye na kosalela nzambe na kogumba mila nzambe na ko bonde la nzambe. Donc balingami nkolo Yesu alobi nzambe azana besoin na bae oyo baza kosambela ye na molimo. Verset 24, pour Nakosukisa, Dieu est esprit. Il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Balingami, tant mon kolo Yesu azali koloba, Dieu est esprit. Il n'y koloba, kosambe lanzambe ezali kambuya nzoto te ezali kambuya molimo. Kokendenda kuna nzambe ezali kambuya nzoto te ezali kambuya molimo. Kotanga Biblia ezali kambu ya nzoto te ezali kambu ya molimo. Likambu ya nzoto elingi koloba nini? Na likambu ya molimo elingi koloba nini? Likambu ya molimo eza kosambe la nzambe kolandana na oyo nzambe asosolisio. Likambu ya nzoto eza kosambe la nzambe kolandana ndenge oyo nzoto esosolisio. Balingami na matea o ezaliko ya toko meke mpeko comprendre bino nanga kosambela ya nzoto nde toko banda nango totala ndenge nini Biblia eza koloba na biso. Molingami tala tina naza koyebisa na yo mbula oyo luka kamem kozala juif ya bere. Juif ya bere azai oyo soki ba teye azui Biblia na ndako akomi ko verifier. Molingami banda ko verifier maloba basali na nzambe bazako teya na lingomba banda ko verifier. Zwa Bible tanga luka koye ba modele o ezali ko expliquer est ce que za yango. Soki botali mingi maloba o nazako partager na bino naza kozuaka de temps en temps ba verset biblique pour na ko expliquer ba verset biblique mosusu. Naza ko expliquer bino expérience nangate, naza ko expliquer bino ba exemple nangate, naza kozua Biblia pour na ko expliquer Biblia. Yango nazali ko senga na bino balingami ane oyo tozala ba juif ya bere. Même attendenge nazali ko partager na bino maloba awa. Boza ko yoka boza ko koma na ba kayé na ba carnet na bino et après bozu biblia botangi ba verset nyonso nazali ko tanga bino pe botangi neti makambo noti ko expliquer awa na tina na les salis vient des juifs nazo yango na biblia l'expliquer bino Dieu d'Abraham d'Isaac et de Jacob et ça na bible. Alors yopi mika ko tanga tala makambo oyo nga na lobi na yo est-ce que ça bongo to ça bongo te na lobi na yo ke kosambela nzambe oyo yebi eza ko bongwama soko bongwa mite okosambela nzambe oyo yebi te c'est biblique. D'ailleurs Romains chapitre 3 verset 23 eza ko loba nabi non chapitre 6 23 et lobi car tous ont péché non wana 3:23 tous ont péché sont privés de la gloire de Dieu. 6:23 Isaac l'albiso l'esprit du péché c'est la mort. Ça veut dire mutu oyo abongwa mate aza mokofi. Donc balingami nzambe alingaki mokolo na lelo toko kempe ko partager likambo na vraiment nzambe apambola bino et à la prochaine. Merci beaucoup.